Voilà, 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 18h32 minutes, mulongo mulayi yango oyo. Donc euh, voilà, nga na presque na katikati, hein. Na nsima na nga bato ebele boomona bango kala te. Malheureusement bafungoli nanu porte te, malili mpenza ya grave. Donc euh, bafungola porte bakala mingi te. Nasalaki déjà première vidéo oyo ezali deuxième vidéo oyo kutu troisième vidéo. Donc nasalaki première vidéo na moi ntango nayaki ba 14h 15h. Deuxième vidéo na tosala yango bakala mingi te. Troisième vidéo yango oyo, et quatrième peut-être ozala mpe kaka libanda tuko mpe ekozala na kati. Donc euh, voilà, je suis masolo ya Jonas. Donc euh, tosala bino kaka boulot banini. Donc euh, c'est ça, malili malili ya deux fois te. Nayebi te soki eza 0 degré, soki mpe moins 1 ou moins 2, moins 1, moins 2, je ne sais pas te, 100 degré wana kote ya moto. Donc euh, voilà, alors yango oyo, hein? Donc euh, malili ya tellement makasi, nana ba gants te, moyen na filme mingi eza te. Mais so tokoti, ata concert ebandi nanu te, na continue kofilme na ndenge ya kati. euh, naa déjà un peu mosika trop, il fallait nakota avant, il fallait nazala parmi bato ya liboso mpo nazwa place ya bien, mais quand même ça va. Donc so tokoti kaka na kose positionne, so bapesi nga badge ya presse, donc ekopesa nga plus de flexibilité na kokende kote bacollègue bakozala. Mais en attendant, donc nakota kaka entrée ya bato nyonso. Voilà, alors euh, tozali 18 heures, je ne sais pas, 35 sikoyo. Jusque là baporte efungwami nanu te, toyaka libanda. euh, bakofungola bakala mingi te, bakofungola baporte bakala mingi te. Ya Momo asali marketing makasi, ya Momo asali sold out. Alors euh, Bruxelles, toyebi te ndenge makambo ekoleka. Bruxelles aa na temps moke, mais salle ya Bruxelles eza moke. Ouais, salle ya Bruxelles eza nango moke. Eh, bato mosusu oyo baparvenaki koya kote oyo te, bakomona ye na Bruxelles. Biso bato ya média nde vraiment tokomi busy, hein? Tokomi très busy. Fally mpe kuna avec ba premier na ye, hein? Le 9 et le 10, le 9 na Paris, le 10 na Bruxelles. Nga nasomi nanu batike te, so mpe batike eza nanu, je ne sais pas. Match ya Maroc mpe kuna, donc na fin décembre, 20, 23, 26 et 30 décembre, Léopard babeta na Maroc. Si tout va bien, na kozala, si tout va bien, na kozala. Mais sinon euh, mambo ya koto oyo mpenza, so na disponible, nakobanda kozala mambo ya poto mpenza ya mwa minene mpenza. Bos'attendre mpenza ke masolo ya Jonas azala concert ya vieux euh, JB ya papa chéri. Donc eh, na ticket et puis nakoya sikoyo na appareil sikoyo mpenza ya kitoko na concert wana mpenza. Ekozala parmi concert wana, ekozala parmi ba premier concert oyo nakozala mpenza avec bacaméra euh, professionnelle quoi. Voilà, alors euh, donc bato mpenza molongo yango oyo, molongo molai, et je suis obligé na kata parce que malili na liboko. Bafungola baporte kala te, so bafungoli baporte, na kolance euh, live mosusu. Voilà, je suis Masolo ya Jonas. Merci beaucoup, bye bye pour l'instant.